oyo eza so ntango akolela te oyo eza susu ntango ya koluka basolution par ici par là te tokomi na fin de l'année bipa oyo esengeli toluka nzambe mpo tosisa ane na gloire mpe tobanda année 2018 na gloire tomoni situation ya mboka na biso mabota eza kolela mama ngano mokristo tokokolela te bato bazosepose bakestion tofuta ndako ndenge nini tosala ndenge nini mboka eza kati na crise me ngano mokristo esenge toluka nzambe totia mabolongo na se kosepose bakestion te bakestion mosusu ememaka biso na distraction omoni na kati ya bible eza na 2 mama ti na distraction bakometre bazero moko oyo ezalaka te mama na ngai ntango tozomona na kati na 1 roi 3 16-28 mama moko kati na distraction na ye alaleli mwana confond mwana na coussin mosusu peut-être na distraction na ye wana azobenga ngo mpe distraction parce que ntango bachange ye mwana à se rendre quantité distraction eza na niveau nango bien aimé yo certainement ozomona ke distraction eza kaka kosala be même mpe ntango ozosopose baquestion kaka ozomituna mena sala nde nasande nini ekokomema yo na distraction tandis que esenge toluka nzambe nazobengo mama na nga la fin de l'année oyo toluka nzambe naosenga na yo bima olobi mame nabima nakende te kaso nasala nini nzambe alobaki na abraham bima Abraham atala ni nzoto na tongo esengelaki Abraham abima bien aimé na libanda okoyeba kotala bolamu na nzambe. Dehors, bien-aimé, tu auras ta promesse, bien-aimé, ne reste pas dans la maison. Maison est occupée cause la moi distraction, mon robot. Bima pour kuta mananza, maison bazo peso la main d'association, azo senga na yo bima. Bien-aimé, lukanzambe, situation ne koko zape kozanga libale koko zanga penini, mais nazo senga non et lukanzambe. Zamba zana posa na zamba zana posa te opusa motema na yo pene na ye, ngana benga kaye papo azana biano. Oui, ezoluka mituna olomonga lobi ata bitumba ngoyeki makasi yesu elekinga eleki yo te situation ya Kongo eleki biso kasi eleki nzambe te bien aimé yesu akolongisa biso me moto alongaka kati na prière. Daniel alongaki kati na prière, Ruth alongaki kati na prière, Shadrach, Meshach, Abednego alongaki kati na prière. Nzambe aza capable, atonsami na bolingo. Bien aimé, dehors tu vas te retrouver seul. Tu seras loin du confort, tu seras loin des acclamations, tu seras loin des hommes qui peuvent te dire je t'aime, mais tu seras avec Jésus. Tu ne seras pas seul, bien aimé. Nzambe aza meilleur compagnon oyo atikaka mutute. Tango ayozo tango la bato azo bete akokoya na libulu. Babosani te moto moko aza liboso na yo. Soka mo libulu ye a dévié pour landa ye. Oh Yesu aza bien. Oza likolo Yesu Masia. Oh la nantembo na bokebi. Nzambe aleki nyonso bien aimé nazo senga na yo kaka oluka nzambe. Soko tikali kati na distraction bien aimé moyinya kosaka na vie yo lokola ndenga sakana kuna vie ya basi o balalaki yango nazo senga na yo ete otala nzambe. Il ne sort. Tu vas te demander, maman, mais je sors, nakende wapi, nakende koteka, nakende koduka libali, nakende koluka mosala. Non, bima oluka nzambe, toni ekomi tango biso basi, et ce n'est que tu as bolongo na se. Naza na témoignage moko, nzambe azalaka sensible. Na cria moi si, ngatango na bonda kasuna leli nzamba yo kaka ngai, nazo senga na yo pe. Oh. Kolekisa tango yote, luka nzambe, soki nzambe asili na yo, kota 15 jours, kota 21 jours, kota n'importe quel jour, nombre ya jour, oh molimo santa kotia na motema. Ne reste pas dans la distraction, maman, ne reste pas dans la distraction. Nzambe aza na posa na yo, nzambe aza likola ba kombo nyonso, aza na posa no, ana posa mwasi moko atelema, oza wapi mama nanga, nzambe aza na posa mwasi moko aluka ye, tango mwasi atelemaka mwasi abomusaka makambo. Oh Jésus. Oh Nzambe, oh Nzambe na mele, Jésus, rafiki yangu, Alléluia, rafiki yangu baba, azali kola bakombo nyonso bien aimé. Nakosenga no pondo ko ngana zo bondela yo pozo landanga bondela na ndako soko zo na problème tiaka liboko no na motema tango biso tozo yemba nzembo yo pozo yemba ngo na sia motema ozo yemba ngo elongo na biso nzambe oyo azo sala ke yo landangai ako visiter yo azali kola ba kombo nyonso Jésus likola banguna na ngai likola situation ya Congo likola banyango na bango
Likola masango na bango ya mabe, likola bastise na bango oyo banesili kopanda yenga oza likolo. Situation nangata moko te ebasandala boshe ekoki kobongola bonzambe na yo Jehova nanga kasi nayebi nene nayokala bokebi ete bonzambe na yo yango ekobongola mapasi na ngai yo oyango te Yesu Jehova na ngai Jésus ayibaki bongo papa na ngai ayibaki reputation Yesu na ngai ayibaki atako bongo shiro na ngai kasi Yesu te batikilinga motema yo ozoluka libala, ozoluka mosala, ozoluka stabilité à foyer, osoti ke vi na yo elingami, me batikeli yo motema oyo kokoluka nzambe, batiki yo maloba okokotuna nzambe oza wapi, batiki yo maloba okokoloba nzambe naza na posa na yo. Bien-aimé, luka nzambe yango nayi kolamusa okoluka nzambe. Que Dieu te bénisse pour ces moments ndenge oza kolanda ngai. Nzambe apambola yo, nzambe apambola yo, nzambe soutenir basi nyonso bakolanda nga, basi nyonso bazozwa message na considération andimi koluka nzambe lokola mama Mel. Nzambe a visité bango, nzambe oka losambo na ngai na yo po a changer situation mabota na biso na kombo na Yesu. Na pamboli ba nyonso bazolanda ngai, na pamboli ba nzambe nyonso bo bazolanda ngai, na pamboli ba sali na nzambe nyonso na bosante pasteur Kongo Vazali, nzambe apambola ye na bosanité monsieur le maire Justin Dimakoso. Que Dieu te bénisse abondamment. Wana bosante bana bazeli nyonso nzambe apambola bino pe akanisa bino na kombo na Yesu Kristo Masia to bon début. Merci Seigneur.